Ikolo tosekala kina mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozo banyoso tosali oya kobongisa Kongo avani ebongi tosala moto nyonso hata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Luboya fils de l'homme. Ah, Diamant Landou d'Algérie. Merci mille pour la débozo Bokota. Merci mille bandeko. Beaucoup sana vraiment. Mukishi Kasaye. Kassonji. Merci mingi. Pour la débozo Zala na victoire. Kakinga Ani. Merci mingi pour la Zala na victoire. Oh, namboka Kongo tomoni misolelo tomoni bozo banyoso tosali oya kolongisa Kongo azali Salvador, merci. Serge Bwangani Banza, merci kozala na biso. Kongo ya Bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya mpoyi Kongo, Kongo mboka, Kongo, mboka ya makoko. Voilà, bande konanga, to bande mission, Patricien Pati, Wakutelija, Mikishi. Mukishi azaka Mukishi Kasai, peut-être pesi mbote. Kongo ya Afrika, Kongo, mboka ya makoko. Kongo mboka lokulu. Kongo ya bato mayele, Kongo, voilà, bande konanga, mbote bande konabiso, ba Congolais, Bijou Ilunga, merci mingi. Topesi mbote na bande konyoso, bozali kopusa na moment oyo, tosangana na bino l'émission changement de mentalité. Comme d'habitude, ezali émission et ça les marapenza tous les jours, ok? Mais ezali émission oyo, tokomi kochango tous les jours parce que tomoni buzoba eleki mingi, toka tamwanze moko na makelele, tomoni buzoba elinge zonga sous makasi na ba réseaux sociaux, peuple congolais tolingi sous to se disperser na moment oyo peuple congolais ezali kosenga ke tozala siko bomoko, tozala ini, parce que ngonga o ezali ngonga moko ezali ngonga o ezali très grave. Bande konanga na pesi mbote bande ko baza kuta na Algérie sangisa vidéo Diamant Landou sangisa na bande ko panzango na bande ko Algérie batu ya Maroc batu nyonso partout bozali na États-Unis batu bazali partout to panza message oyo yambo ya liboso na ekosenga na bande ko nyonso pe ba patriote nyonso bozali kokota na émission au changement de mentalité. Na sengi tozali na YouTube na biso to s'abonner na YouTube oyo na Télé Maindombe. Soki okoti na YouTube obeti Télé Maindombe bokomona les mêmes vidéos tozo sala to télécharger abo tozo tchango pe na YouTube pona bandeko bazali na problème ya tamsus bazala kana ba nini oyo na ba fait page ya Facebook te mais bakoki kozala na page ya WhatsApp, Twitter po bandeko nyonso bazwa ba message. Papa Langa Gustave Chibangu, merci. Francine Menta, Topession Bote, Papi Cho, Topession Bote, Maman Philomone Kabedi, Topession Bote, na Paris. En tout cas, Bossa Sabande Konyonso. Alors, na lobi boye, Monsalo Tozo Sala pe bandeko, parce que Tokoti ko sala Monsala na sonité, et je sais appelle Lisungi, ya ba patriote congolais. Lisungi, c'est-à-dire, toko ya kaer moko bakao, ya kofuta ba connexion, ba nini, ba laptop ezali kokufwa, mais momo tozali nango ezo kosenga ke bandeko bazali penda na mawa, pay back na biso toko tiango na YouTube, o bazali ba volontaire, boye ba pe kosunga kapo, et ça la kamwa muke malamu. Numéro à téléphone na bosali ko tiango lelo, ezali 001 443 743 78 72 na suka. On les a fait contact, Moussous, beaucoup qui contacter biso Nanzela, ya WhatsApp, Imo, Viber,
na bandeko basepeli ko contacter biso. Pourquoi toye ko poser question lisusu lelo? Maman Sonia Mbeli aye ko panza Vital G7 Vital Kamerhe na Moïse Katumbi. Bandeko lobby na sala ki émission moko ezwaki prenza au moins 1h20 minutes. Parce que na moment tozali nango Alice Moulouba ndeko na biso Deo Laetitia. Donc tozali na moment oyo congolais nyonso esengi atelema. Tozali na moment oyo congolais koti kokanga lisumu no côté. Parce que tous ont traversé ce chemin moko ezali, soit tozali ba perdant, soit tozali ba gagnant. Ma sœur Josélie Kembe, merci pour la mosala ozali pour ça. Soit tous bima ba perdant, soit tozali pour zala balongi. Alors biso tozali wana pona kola musa plus conscience maître donnant Congo Soukisa et Félicien Mukendi topé sur mbote Guy Kachala ozwa mbote. Tozali plus pona kola musa conscience ya peuple congolais. Bon comprendre ce qu'on est Toumba au bon monique papa Etienne Tshisekedi abundé Toumba pendant 34 ans et Tshisekedi doit moulumba azui nzela lelo ya kokamba RDC Congo te pasi wana yango lelo tozali ko vivre lelo bon moni batu oyo lelo basala ki gêne bango batu lokola ba Moïse Katumbi batu lokola ba membre G7 ba mona ki penda ke Tshisekedi doit moulumba atika lisu na mbule belé te na mikolo tozali koya. Toko sa siko peuple congolais oyo. To bimela bango siko na mawake biso tozali batu o tozali kosenga Kabila dégage Kabila akende. Or bazaki na plan B na bango, bazaki na agenda caché na kati na bango, o bango bazalaki nango pour ba tromper peuple congolais. Comme les peuples congolais sont faciles à les tromper, nous sommes faciles à tromper biso. Katumbi ya Kimil Katanga, alobi azana danger. A fouti mbongo na ye, azui ba média international, a lobby, Katumbi azana danger, biso nyonso tondima ki Katumbi azana danger. Tomoni ba Francis Kalombo, tomoni ba tu ya G7, to boyi système wana. Mais lelo tozali wapi, bandeko nanga Dieudonné Kabangu. Lelo tozali wapi, papa Daniel Wech. Tozali wapi, na ba membre ya G7. C'est ce qu'on appelle la politique. Politique, des fois, ils ont un mensonge, ils ont un kati. Mais mensonge, ils ont dit que la biso na kati politique, na kati na RDC Congo, c'est trop. C'est vrai politique, ils ont dit mensonge, mais c'est trop autant que monde na kati Congo. Si vous botez la batu ya G7, botez la Moïse Katumbi, botez la Vital Kamerhe, tant ba bimi ba gonyo so ba lobby a biso nous to bimi ba opposant tout ça la opposition dynamique. Va tromper peuple congolais ba moni oh ba bosani que Moïse Vital Kamerhe a dit ça qui ba mo que pourquoi moi j'ai choisi Vital Kamerhe Kabila a komela bango ben a komela biso ba livre Vital Kamerhe soki Kabila so ko telema lelo azali ko dondo na kati ya Congo so Kabila lelo azali ko saigner makila ya peuple congolais c'est mutu wana Vital Kamerhe atamoli na Kabila na République mobimba ya Congo. Pour nous connaître que Vital Kamerhe Kabila azali patriote na kati na mabele na biso papa Paul Jean-Paul Umba ndeko nanga Gary Mosali na Nzambe ozo mona masonge wana siko toye kozwa batu ya G7 o bazalaki ba Kabili ya kati ya makila o elie Kabila elie bango ebele tokolela bomoni massacre esalamaki le 19 septembre 2016. Vous avez la complicité ya massacre wana. Vous avez la bateau bazali ko bimanelo. O balinga ki Congo kangwa mate. Bateau bazali binemi ya état de droit. Bateau bazali binemi ya peuple congolais. Bateau balingi congolais à s'en sortir te congolais abimate. Bako bafanda po bateka kita ya Congo. De bateau to moni bateau G7, to moni ba Moïse Katumbi, to moni ba Vital Kamerhe. Bazali bateau po bazali bolamu ya Congo tu. Ok, babimi ebele na kati na nzela lobi na sala ki analyse o bandeko nanga balobi biso tolingi muto te Kabila bomi Moïse Katumbi il est allé même plus loin alobi nous avons accepté des penalty wezalaki ya lokuta bolandi lokuta ya politique makambo nga ndeko na bino na lobaka bandeko na yaka ko se vanter na yaka ko se vanter na yaka ndeko yebisa bino bo solo bona muka na makambo politique ya mboka. La mukabande konanga l'air est grave parce que moment tozali ko kendezali moment moko ezali très grave
Ozo mona. Boma de boy pai wapi même liwa ya papa Etienne et Outaki. Moïse Katumbi a lobby ton dimaki de penalty ezaki ya lokuta. Mais troisième penalty to ndima yango teke kota. Parce que deux penalty Moïse Katumbi a ndimaki et ça qui na ba penalty oyo et bomaki peuple congolais makile tangaki mais Moïse Katumbi a ndimaki yango. Kyungwa kumwanza bimi. Aibisi biso ba congolais lobby. C'est moi-même qui lui ai donné le nom de Kanambela. Tungwa kumanza. Alobi biso batoto ya katanga. Biso ndo tuna mwichika. Biso nde tondima qui est à na katanga. Cette fois-ci, c'est parti, là va partir. Quelle est la position de Tungwa kumanza lelo? Quelle est la position de Tungwa kumanza lelo vis-à-vis du peuple congolais? Mais biso tozali wana tokolemba te parce que zali contrat otozwa ngai na bino. Yakoyaka ko dénoncer ma bénion sur les ya danger sur le peuple congolais. Dès au moins qui est pas wapi pour nous tout la biso Etienne Tshisekedi doit nous ba c'est vrai parce que belé parce que les canaba réseaux sociaux ba ni ko ba n'importe quoi que les loyo les bilons de boseda ki bato yo bilons bato o de go benga ki bato non et ça politique Tshisekedi a joué une très bonne carte parce que son papa Etienne a benga ki dialogue wana te so ki a 500 ki bato o te. Les lobes de Totika, le peuple moko dispersé. Paix à ton âme, papa Etienne Tshisekedi Omuluma. Paix à ton âme parce que papa, paix si sous Congolais makasi. Merci minga bandeko bazali kokota. Ok? On paix si sous Congolais makasi, on paix si sous boigna. En moins Congolais yi ko la mukati na ta oyo, ali Congolais azali soba. Boni misanga na fingite mais na lobby eza bo solo. Tshisekedi atika kibiso kitoko parce que bilo nyonso bolobi ke mutu akende mais nde boni papa ba komo baluka lelo to ki je sais quelque part ba komo senga troisième dialogue ba papa yo ba papa ya G7 ba ndeko na ngai ya mibali ba papa na biso bozala ka mawa pe na peuple bozala ka mawa lobi na biso bino ke Kabila pesa ka sous ordre te ya koboma peuple congolais. Ordre bazoko bomaka peuple congolais ba côté le biso tina kati église ezali epai mutu wapi akotaka po asala asenga kinya ezala na kati na ye bonzambe même balobi mutu wana azali mutu ya ndenge nini même ba Donald Trump tango azaka président na Maison Blanche mais soki ake na kati na ndako na Nzambe amikitisaka demande mosali na Nzambe. Un grand homme de Dieu, ton pasteur, Donald Trump a dit que il faut amikiti ça parce que ça bon Nzambe. Donald Trump a dit que ti a vivre na mokili, a vivre na souffle ya ye mon côté, malgré ki mbongo na ye, mais Donald Trump a dit que a vivre na souffle ya les rois des rois. Mais Kabila a bagi Nzambe te. Kabila bagi munene ya Nzambe te ba Congolais. Bota les pas boîte parce que autant la maman na quatre église na quatre chaise roulante cette maman handicapée bana Congo parce que débrier place même ya autant ça handicapé ça na quatre la église na biso ba congolais bazui maman na ba ki continuer mais pour pas zoata ba sauver bolimo na ye tanasko et pas wapi G7 azo ko senga dialogue pour la troisième dialogue to kende nango parce troisième dialogue on est véritablement glissement on va se ko glisser ce ko Kabila. Troisième dialogue, wana nde esika penzo so komona nke liwa ya peuple congolais nde ezali wana. Congolais bona muka bande kunanga. Namoni Lumumba Lukusa yoto ni la pesombote namoni okoti biso Maya Ngwandumba na pesombote Victor Ken na pesombote l'ande qu'on a biso Patrick Batunyo Sokozo Kokota na kopesa bino bambote dans l'ensemble kaka bolingisa parce que tout ce qu'on va dire émission mais na yambi bino na boboto na quatre émission changement de mentalité n'est pas wapi et so ko so espace na mitu ya peuple congolais jusqu'à quand il faut ba kosa biso na niveau ya boni peuple congolais parce que les lois belé toujours ko condamner papa Etienne ceux qui to comme même na mankambo ba dialogue wana ezali ko banga na biso peuple congolais de comment katinde na vidéo moko la lelo na inbox congolais moko afandi lobi cette fois-ci toujours doit minduki oui c'est vrai que on doit minduki toboyi lit pacifique na personne raison so minduki wana tango yo kozwa yango soko bini yo moko na katikati na nzela oza sûr to kolonge tumba wana yo moko na munduki na kati na nzela
Le véritable munduki o ekoti kolongola Kabila ekosenga kaka mobilisation ya peuple congolais. Soit ceux qui bozo kokobima bino nyonso libanda te batu wana banda kona bango eyebani. Ba bisika batambolelaka eyebani, ba école bana na bango batangaka eyebani congolais. To bandoko s'attaquer na batu wana. Parce que si on a minute on de tokolo baboye, na minute on tokolo baboye bande konanga, mbombe koti ebele na carte na diaspora. C'est quoi etumbe komi ya nini Chilombo Félix. Botale sika ka congolais azokola mukakaka na mutu te. Esika congolais azali ko bima marionnette. Esika congolais azali ko bima lokola mutu o nzamba pesa même sens ya mutu te ya koti ko raisonner te. Congolais azali ko bima ya ko condamner même monsieur le cas qui a le 31 ou congolais azo ko condamner monsieur le cas qui a 31 ya ko yeba. Pour condamner que Félix Tshisekedi poni na loba qui ordre te abima ki na bana te ndeko nanga na ite ozo vivre na monde nini na ite ozo vivre na mokilo nini ou bien mission na bino ezalaki ndenge bato o ba mona ki il fallait ba finir ndeko na mobali wana ye azala wana po ba boma e po yo sepela ba de congolais tous isolés na minute ni communauté internationale azali ko banga élection. Communauté internationale a yebi yango malamu. Ceux qui toquent une élection, nous avons gagné les IDPS. Communauté internationale a yebi yango que ceux qui toquent même dans le dialogue, nous avons gagné les IDPS. Nous avons gagné les Félix. Même communauté internationale a zali contre état des droits et contre la Katia Moka. Si vous êtes qui a vu ce peuple congolais, tout se prendre en charge, bande kolanga, ba maman, ba papa. Et ça dit, Yonangaïn de Kolanga France MK, doit me prendre en charge pour tout moi ici la malamu. Peuple congolais, il faut tout bimabisonyo sur libanda. Parce que Mindu Kwana Bozolo Bawana, et bien comment la syndicat Dokolo. Mais syndicat Dokolo, ça dit, ami intime ya Moïse Katou. Wana Bobo Sarayamote. Parce que ce Katou, il est là, on peut sa position à Zanango, alors qu'il y a des Kabila, secret na ba Rwanda na ba mboka mosusu biso toyebi. Merci mingi papa na biso gouverneur Mbula wazali écrivain munene na kati na ba réseaux sociaux ben fono mingo pesa ke ratakate. Et merci mingi boîte noire Patrick Kapela pour la mosalo bozali ko sala na kati na ba réseaux sociaux. Dès si vous allez komona ke il te peut sa mobiliser plus que peuple va se prendre en charge tous ou kondio biso moko. Parce que la communauté internationale a pas l'état des droits et contre la carte mbokate. Troisième dialogue est comme bimela biso awa. Troisième dialogue est comme bimela biso awa. Et ça dit pour nani. Et ça dit peut pas la communauté internationale. C'est-à-dire que Katoto abomi papa Tshisekedi. Là batu la bango ya G7. Batiaki Moïse Katumbi, je le dis bien, je le répète, dans son marché, mon engagé. Moïse Katumbi, mission na Ezakinde Aboma Félix Tshisekedi par poison. Moïse Katumbi, mission na Ezalakinde, Azali pour corrompre les Congolais, oyo bazali na conscience te ya politique ya mboka. Ba Congolais oyo bazingi kombo wana idepesite, ba Congolais oyo bazali bayini ya famille Tshisekedi. Moïse Katumbi a mikotisi na kati ya batu wana. Moïse Katumbi a mikotisi na bandeko na biso ba Rwandais, ba Ougandais, ba Maliens, ba Sénégalais. Oyo balobaka ndinga na biso ya mboka, balobaka langue congolaise normale to lingala, a mikotisi na kati na bango. Moïse a corrompre bango ba mbongo. Bozo asko mbongo bo déstabiliser ka kombo ya Félix Tshisekedi. Siko biso moko to fanda nano. IDPS wana kaka bango de baliaka ba millions ya ba mbongo. IDPS wana kaka bango de babomaka ba Congolais. Mais kaka IDPS wana izali ko sala la Kabila. Mais kaka IDPS wana yango pe bazali ko étouffer yango et ça la pouvoir te. Congolais pas ye ozali wana. Est-ce que yo koti ko raisonner te vraiment? Okoti ko raisonner te ke etumba ya Congo izali nde to stele masko na chemin ya UDPS. Etumba Congo bandikolanga bokoki koyeba teke etumba ya Congo ezali kende véritablement etumba ezali état de droit. Pourquoi bazali ko étouffer etumba oyo ya état de droit ekota na kati ya mboka ndekonanga Eli Odimba mwana manyema ya solo ba manyema oyo balindima Tshisekedi wa munu bana motema mobimba balobi état de droit ekota na mboka to sepela ndekonanga Kasaye Mutombo
Est-ce que tu as des droits, maître Donna? Et c'est là qu'il y a ma belle papa France MK. Elle passe mon code. D'abord, on dit batu oyo balingeli ba congolais boum. Toyebisa kibilo ke batu oyo ndenge bazali wana, bazali na bisote. Katumbi alite na mutu ya Félix Tshisekedi ndia niveau moko ya grave. Mais Félix Tshisekedi avec izoba te ayebiye. Botala makambo Bruno Tshibala ko sala. Lelo IDPS ezoko bunda yango moko. Tozo mona ta parti politique mon côté. Ou ezali ko soutenir IDPS na ba momo ezali ko traverser na kati ya mboka te. Bruno Tshibala ye ya telemeli siège ya IDPS ou esomami na argent propre ya papa Etienne. Atikeli dona ba peuple congolais et pas iwap toko telemaka toyeba ko sungaka kolobela makambo ya mboka. Tshibala ye wana telemeli siège ya IDPS. Bozo ka parti politique nini ozo ko chama boko na kati ya IDPS. Est-ce que ont le biso et le côté bande konanga? Conscience na biso pour la muka esengi to sala nini peuple congolais. Pour la congolais a soit mailler vraiment ya ko se prendre en charge. Et je senga to sala sacrifice nini. To sacrifice nini basala na kati ya mboka wana conscience a congolais ko pour la muka te. État de droit ils allaient chemin ya malamu. Il dépêche à l'itacalité, l'itamabété. État de droit, ils allaient pour la valeur na yo congolais. Yo mama mobile ya boti saka yo sundo yo na bala na balabala. So qui le état de droit, ils allaient na kati ya mboka. Okozala ko la biso ba mama to fa na bakati États-Unis ke mobile ya boti soit boyo na bana mais mobile ya mando supporter bana. Pe mobile na mando dédommager vie na oti okufa. C'est ça l'état de droit. Bandiko to longa la ba distraction, ya ba toi G7. G7 bazali batu oyo bayaki na mission na bango et position na bango lelo ba pesi bazali ba kabiliste o bazali pona ko détruire la nation congolaise batu lokola ba Olivier Kamita wana papa na ya serva Congo na ndenge ya mabe na niveau ya kosakana te bazali ba papa na bango ba senye makila elanditi na bana o ba lobi tishi ya da lumpunda tida mushi mwa lumpunda miyibi ya ba papa bato balingi honnêteté te. Moïse Katumbi alingi azala toujours kaka place oyo akoyibaka ba minéraux ya Congo atekaka yango po a se réjouir. Moïse Katumbi un farceur muyibi voleur mes armées Moïse Katumbi azoko mitia même na ba kati ba Facebook azo mitia batonga pona olakisa kiaza na poison nyonso na pona kokosa ba congolais. Merci mingi nzela dialogue papa Etienne Etika asalela kibiso. Dialogue wana lelo nde sauver Congo la kisi mutakala ya batu oyo. Rassemblement to sala ki lelo la kisi mutakala ya batu oyo. Sinon to rato tika la kala biso to zali ba combattant et ba résistant. Qui résistant o lelo e botisi ba Rwandais. Ba Rwandais o Moïse Katumbi akolesa mbongo ba telemba ko finga ba Congolais na ba réseaux sociaux. Yo Congolais ozo kolala kaka misu. Ndeko nanga tonga mentalité na yo, changer mentalité na yo. Sur ça pour to chiter la vidéo na biso ya lelo. Toniko ya na ba vidéo ya ba minute belete parce que ba yimboka bazali ko senga mama Sonia Mbeli to kitisaka Bernardo Mikilis oui voilà to pession mbote na ndeko na biso Serge Kayigi voilà na pesi bino mbote do na sengi la ba congolais nyonso ya mokili partout et pas ibozali les véritables munduki totelema Totelema, boyebe pa ibana olenga nkoi bafandaka. Boyebe pa iwat bana Tshibala bafandaka. Boyebe pa iwat bana Minaku bafandaka. Batu nyonso bazali pona mabe ya ba Congolais. Ba Rwandais bafandaka na basima bandako na biso toyebi bipa ibazala. Bantu konanga tokende mukabango. Il faut se prendre en charge, to sauver mama Congo. Congolais tomboka. Na kati appel nyonso bakoki ko benga bino. Congolais yebaka yango bato biso tozo ko kende ko bimana bango na 4 netumba biso to kende marche pacifique bomoni landi biso na 4 église le Congolais faut yokola ko bima pe na mo liboka na maboko zeta liboka yeba ko luka mo e pasulo tambola nango militaire mosusa sakami yo po pasonnier mutu bon to buka ba pompe essence
to saboter mboka parce que Kabila a sous chef de l'état té ba manœuvre ba Moïse Katumbi ba ko créer la ba réseaux sociaux ba Moïse Katumbi ba ko une élection crédible ko ta la kati ya mboka té ba ko une alternance politique ya bien té ko ta la kati ya mboka wana Moïse Katumbi azali wana po te ka ba minéraux ya Congo aya pesi ba collabore bango mbongo ba fandi na bango ba se réjouir na ba mbongo wana ye bazo sepela po ba te ka ba miyibi ya communauté internationale. Vous ne sentez pas que les Congolais sont abandonnés? Communauté internationale, wana nde bango ba ekotie la biso Kabila. Kabila soki afan des alibis biso américain nde ba poser Kabila na kati ya kiti ya bokonzi. Mais boni boni ko mpona ko la Kabila lelo la bokonzi ko motinda Congolais ke bo moko botelemi. Vital Kamerhe yona bibi kuna lokola liyandi. A lokola liyebo na comprendre ka mutu wana te. Makelele belé na ba réseaux sociaux. Mais Vital Kamerhe vous savez qu'il y a un accord de Saint-Sylvestre, quand on rassemblé, même ça, les Malakanchad, et Vital Kamerhe a bomi, c'est pas congolais. Ma kilo tanga qui le 19 septembre 2016, c'est Vital Kamerhe, donc on s'en dit si on a sorti, c'est pas congolais. Pour les ministres, pas congolais, tous allez mémoire courte. Alors, Batumio sont aux hommes dans les réseaux sociaux, Baye ba fini Félix Tshisekedi, Bato aux hommes a fini Papa Tshisekedi, Batouana sort azali Rwandais, Bazali Bato Katumbi zo kulisa. Tozape batu oyo Katumbi fois bunga la ba réseaux sociaux Katumbi a piégé Tshisekedi le fils na ba moyen tout Francis Kalomba za na ba poison Francis Kalomba na sentir a Félix Tshisekedi on a koyeb sabilo lelo il faut tout nettoyer pe sentir ya bato Félix Tshisekedi parce que Katumbi Kalombo Francis Kalomba ba mi koti se pe na groupe ya Félix Tshisekedi bazali na batu mosusu bazali wana pe na Félix Tshisekedi ba ko tambola na poison pour aboma Katumbi lelo azongeli Kabila Kabila wana kia bomaye kiumwa kumanza azongeli Kabila G7 bazongeli Kabila mais si ko biso ba Congolais penza tozo kende wapi na mentalité oyo tozo kende wapi na mentalité oyo tozo ngala sous ba réseaux sociaux pour to finga na galisusu to se kondanaka parce que preuve ya moi c'est mon ami Chimbala azali ko corrompre la Kabila Olenga Nkoyazo olia na Kabila Sami Badibanga na Kabila mais batu wana nyoso ba ya pe mamataka avion ba ya ka pe na poto pona nini biso ba Congolais to se prendre en charge na batu wana te en tout cas ça mawa et ça passe na eko sur cette vidéo na ngam kongalelo na sengi na ba Congolais nyoso okozala na minduki mais minduki wana pozala na force na ngu et sengi ba Congolais nyoso ba bina banda et sengi ba Congolais nyoso ba se prendre en charge Congo wana bozomona kaka Kinshasa wana tolobi Congo toza 80 millions de militants auto vivra na kati ya mboka wana soki tobimi biso nyonso na tamoko Kabila kokende na ye pe aseke na ye bato bazokamba Congo lelo na ebisaki bino ezali Ruberwa informateur ebisaki bino ezali Rubera Kamerhe Katumbi na bato G7 wana nde bao bazali kokanga bakambo po IDP sa zo espace te alors totika nzele lekate tozala bomoko Congo wana pe toko libérer yango wana ezali message obiso tozo sala mobilisation mikolo nyonso peuple congolais toyebi ke toza na kati na etumba toyebi ke devant biso tozali na mutu aza kolobela biso te ni communauté internationale o bazali coopérer na Moïse Katumbi muyibi oyo andima de penalty ya lokuta ye wana kendi masiko lelo acha Kabila arabe acha Kabila troisième penalty arabe waza na butu ya mboka akoli na libération ya Congo. Moïse Katumbi aza arabe, bota la morphologie, mais c'est un véritable arabe. Aza na pitié te mutuana. Ye wana bamo ke dokutana na Kabila oye ya kinisaki. Bamo kutana na Kabila na kutu. Boite honnêteté ya mutu aza sans même identité nationale na ye. Atoye diango malam te nationale na ye. Aza nationalité douteuse. Besoin qui moi chance basangisi bino ke boza la sima peuple, besoin moi crédibilité, mais bo sumi na nganda. Moïse Katumbi toko ke noti na suka. Na ulu kabato Moïse Katumbi boko ta na kata de mission na ngada mission changement de mentalité donc na binoti na suka OK Katumbi plateforme oyo liko sala lobi ke rassemblement to troisième dialogue oyo liko sala ezali zéro yo la communauté internationale ba plan na bino nyonso bozo sala peuple congolais faut pas fongola mifu alors sur ça na bengi bana ya Congo mobimba to se mobiliser na kata de mission changement de mentalité to se prendre en charge to telemela bangunya ya Congo. Vrai combat ezali na limité et pas Félix Tshisekedi
Congolais nyonso totelema nsima Félix Tshisekedi eza likambo ya tribalisme te, eza likambo ya parti pris te, ezali likambo ya kozala ndoki te. Biso nyonso totelema na combat ya Félix Tshisekedi. Soko moni mutu aose s'entretenir na Félix Tshisekedi banda ya mboka, azali mutu oyo azokozwa 400 euros. Tosi toyoki pe na kobima na koloba 400 euros ya Moïse Katumbi, 100 euros ya Francis Kalombo, 50 euros ya Vital Kamerhe, 10 euros ya, comment on appelle, G7. Bawana bazo ko s'entretenir na peuple congolais. Balingi lelo peuple congolais amona bolamu ya mboka wana te. Voilà, merci mingi na tiki bino mukolo ya lelo. To partager message oyo bole mangate parce que mikolo yo ezali mobilisation peuple congolais nyonso ayeba Moïse Katumbi azali nani, Moïse Katumbi azali ndoki ya Congo, Kamerhe azali diable ya Congo, G7 bazali ba yini pe bangunya ya Congo o balingi Congo ye avancer te. Merci na bino nyonso toyokani na bino mbala ya sima Nzambe ya Congo abatela biso. Toyebi ke tozongeli émission tous les jours bolemba biso te po tozali wana. Il faut to combattre le système où le peuple congolais totelema diaspora to kabwana te ba congolais nyonso ya diaspora quand même vérité c'est yebani toyebi epai wap tokotelema na epai tokotelemela te totelema no biso nyonso sima ya état de droit oyo ya ndeko na biso Félix wazali kokamba biso lelo totala ndeni tokokelela yitumba oyo. Merci na tiki bino Nzambe ya Congo abatela biso victoire ezali biso na biso. Merci, bye.